Mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive. Par rapport à des mal des hommes dans la tête, n'a pas qu'à pour mon nana. Est-ce que vous êtes ça? Oh, touche les autres de Nana qui est de l'autre côté. Lubanga lipotote, bakobima na mboka oyo te. Soki epakeye, nga na bungelako. Nayeba kaka odi mesi autant. Ok, nakutana bango, nayeba ke nga na toki na justice parce que tu l'as prononcé. Bon, maître, on a la dispute, on a tout droit. Bon, ça va dire, on va dire, nous va dire, pas ya, pesa, on peut ça bango. Nini? Beaucoup fille. Beaucoup fille Nini. Oh. Allô? Oui, allô? Oh! Non, non. Nicole! Je suis l'avocat conseiller à famille. Vous l'oubliez, monsieur? C'est vrai? Tout non, c'est bazali. Tout non, c'est bazali. C'est madame Nicole. Il a l'air vraiment. La famille bateau yo ba lokota ki ba wa kotna libulu ba ndo akende ko baso Ba koti lwa. Ba koti na libulu na biso ali melaka bato. Ba téléphone azwaki. Bon moko ize ya bato bazaki. Toyebisi tobina bima na kela. Bima boy. Soka bima kenaka za sauver. Saka mana mwana bisa suka. Kela na biso sa, mwana biso suka. Mais j'ai avancé. Exactement, bima na ye. Alingite papa. Bon. Yagabi, omoni moma oyo ko wa bien. Yo fongoli kaki loko papa. Ils ont chargé. Parle na ozui, au pied biso pa. Pour bano babande ko intercaler biso ba kufi. Si on na ozwa pa na bango. Na Belvine nga umeli ana ya dadi, moko repasser ko lambelele, ozwa ta moins quart. Pied kaka biso. Pourquoi vous devez être sans cœur comme ça? Sans cœur na Sans cœur na ndeni. Aujourd'hui, ça m'a passé pour la vie. Ça m'a passé, yana sa kufa. Yana biso kufa, ça m'a passé. Laisse-moi vous signaler que les armes au moment où c'est réjouir parce que ce qui effectivement va profiter, nous devons procéder à la démarche de sous. Il faut donner l'enquête, tout matin lié à accident et tout certifier réellement bah héritier et à premier degré nous sommes bah profit. Et c'est comme ça que tu vas changer de procédure pour que bien beaucoup de problème. Si on a belle vie, vous balana et l'autre on a quoi? Ah donc vous maquisez. Ceux qui vont canisi, ma mission vous autres la wana. Yo bino vous andako. Pardon maître. Maître excuse. Est-ce que yo tala na boss? Zambe. Bando oya a. Et si autant na boss, au senga na maïté. Yo soko ka belle vie donne-moi de l'eau. Donne-moi de l'eau. Au senga ka belle vie donne-moi de l'eau. Et so donnant de l'eau. Donc minimum de respect s'il vous plaît. Maître pas de un peu de respect. Faut pas qu'on traite n'importe quoi. Hein? Il faut me respecter, s'il vous plaît. Mais papa, si il y a un petit peu de temps, na okas. Papa, kufike na yo. Trois paiements. Yo ko na pango te ba pourtant tu ne kokufa. Même si non. Pourtant tu te kokita wana e biso quand on dit bo rouler biso na belle vie. Biso toi ma yele makasi ko le gars na belle vie. Je n'ai pas le temps. Ah maître kene. O ko bi ma pe me boule ti ni bana kuluna. Même tu na benge bona téléphone. Allez-y. Allez-y.
Ok, nakutana bango, mais il va qu'il y ait la justice parce que tu l'as prononcé. D'accord? Donc, on sera commanditaire parce que you n'as pas de ok, madame, merci. Beaucoup de la justice. Je vais téléphoner. Dans les banques, on a un bon chèque. Tu peux d'aller au Qatar, bien, on vit. Maître openda kota kabimia kota bimia tangi pe testament yo to salele to salele oui bilono akala to zo lupango na misu makasi o boyo banga ya bo banga mbesili poseli bana kutu bakufi meta tangi na yeta ki c'est normal faut balandela ya normal to misu makasi ka pam aussi la montée dans la mabe jouer muso daki babando bana na match yo ko ma réserve to comme to que bokota kota Kota. C'est un peu plus la plus arme tout le monde. D'accord. On est de tigre ensemble. Ça va. Eh yes ouais. Cambio. Keba. Sima makasi. Kota komata wana. Écoute, moi ça fait moi tout tigre ensemble pour place. Bonne. Yo. Maman, odi tu vas dans kana zamba. Maman azonga pa biso. Yo zonga nzela nini kanga muta memi biso. On a tout fana to baluka kuna. Fifi ko lande te ya peke. Malem. Keba libulu ya leo ndikla ko tourner. Ma moto. Kuti bango na zamba basali 3 jours. Bazo yenga bako yenga bazo mona nzela ko bimila te. Banga babandela wapi. Nde nakuta na bango na kuni bango balobi ke basali 3 jours na zamba. Banga bazonga soki epai bauta kiti. Bauti wapi? Na ndenge nini okelota bato balokotaka bango na zamba papa? Mama. Nazo sokola na zamba. Tuzolala na zamba. Nazo chakudu na zamba. Makamnyoso na zamba ponza mapesa na makasi. Ngala ikina mobile na. Uti Kishasa. Bano baza dangereux c'est là où il y a qui pour 3 jours. Vous allez la bien ensemble. Vous allez na zamba. Ba se retrouver. Vous allez Oh. Chasse biloko moko mwana zaki na ba gâteau ba nini zaika na saki. Na ba mai ya obe to aller ko vivre de koto sokoli. Na ko ma poudre na timo rouge ba yo ngana ko pe. Bino batakishasa bosuko mesana beauté On a zola na zamba so na multiplier. Est-ce que papa sera mon biso propre? Dem fani na banga. Wana to yebisi kana bisonga bino. Mboko ezana na biso na mboka balingaka te awa totiki eloko moni banda nakomobaza te mobali naza na Kishasa avoyagaki bapoto toki ba hôpital nini te malade ezomonana te
bango babi toya na mboka toya na mboka mobala na ye na mobali na mboka mama na lobaki yango comment fait d'aller mon matin quand peut-être n'a pas la pépé calé oh wadi ngandi ngada papa manenga sawana arreglama bien papa ma reglama bien Yo, monsieur. mon bon Oh le balubani. ngana Il lo autant infraction. oh infraction wani no Mobutu akufa veste ne yo sani na ncheto ni. oh Di monsieur. Akangiyo. bona go sambale Yo, donc mbogo za na ona ba konzite monsieur. mais manga te Osamba na pe sans loi Yo samba. Telema. mais faut bo kanganga Yo meli bandia. te moko na melaga gene Mila jene. Oza papa. na mwana Yo man. Ona kangi boma toni. Ay, kima. Kamae. Kamae. simba te makoka te kaka lelo biso awa nayebisaka ke motuka eyaka na 2 mois nsima sanza mibale soki 2 mois motuka moko eyaka mpo nzela eza mabe potopoto mabulu bakoanonse ke motuka eza koya motuka ekoya samedi ekoya samedi nde 2 mois communication awa tokendaka mpe basango na likolo na likolo boke kuna ilifo kozela nani abe masamba sango mokonzi wana ifo kozila ti yape afongola groupe ale botiki batelefone ti lobi boye kozwa ngo bakomi kombo na yo na telefone donc réseau eza mpe mwa mobulu réseau eza mobulu kala mawa namonaki bino na zamba papa election nunga nzela onga na kindana ngai biso awa mutuka yaka après 2 mois bamikonzi ya quartier bakotaka na baba baza kobelela bato bakokende Kinshasa mutuka koya mokola misatu bobongama papa biso toya village toumela ete tokitika na prince tokoti mama au village zeka pemeli mina comprendre tini tozonga wulu il faut 2 mois nzela za mulai mboka mususu mboka bozaki oyo boza eza mboka mususu mboka bowuti na oyo eza musika makasi bobimi ne pa mususu bobimi mboka mususu oyo eza mboka moko te mboka bile bowuti yango nde ezaka pembeni na prince mpona motoyebi te yango mama olobi ke bafamille mobile nanga baza ndenge bokomi ayebani te baza bato mabe ndenge bokomi ngai na yambi bino biso mosika toyebi te awa tina esika bowuti 120 km mpe tomoni mpasi te 120 km awa boye nga na kosenga na bino biso eni kozwa koloni awa na mboko eza bolemboka akoka kotika bino mpe bongo te bondima biso ndenge tozali na ndako oyo bondima situation oyo tozali nango na ndako kolia na biso mai tozwaka na sawa omoni awa 4 heures tobanda kotoka deja mai okutako 4 heures source eza wana totoki mai toye nango madame azolamba nde makelele yango tokolia makelele lelo soki bokokoka makelele te toyebi te bokolia na supu kaka to mafuta pamba toyebi te awa eza mboka oyo bokutani nango nde yango mingi biso abe pondu mikolo nyonso pondu ezangaka te wana pamba awa kotia motema na nzombo te o vivre fe komakawa te awa toza na musuni eza korenye eza mayebo oliakango te mwa oyo ofanda okosala okosiporte kaka biso toliaka koza bato Voilà. Après enquête, comme ma maman va pouvoir dire biso acte de décès va découvrir biso. Nous avons la choix de société.
Je suis obligé à repasser la lecture et la volonté de fin pour les testaments. Dernière volonté naïve. Avant toute chose, nangaki na procédé dans ma précision il y a Mickey. En fait, le testament ndenge ezali liawa la première bénéficiaire ezalaki bana oyo baza lokola bahéritier ya premier degré. Bébé olandaka tata mwasi olata boyete lataka sexy baby olataka bilamba ozwata te ozokanga nzoto olataka sexy mibala ngo bakolinga ngo nde boye baby mibala bakolinga nde boye baby papa kotanga de tout est souci à bana. Après bango ezalaki maman azalaki papa biso yo ka propriété biso sima ya maman nde ye bandeko ya papa. Mais non, ce n'est pas que nazo mes soucis pour nayo. Non, parce que peut-être que nous non, il bec le lobi boy. Dans la souci ma casse il y a nga ya bana maina mbadi na ye. Ole kangate baby photocopie maman. Ole kangate. Voilà. Photocopie maman na biso. Baby mi bec le lobi boy na code de la famille. Donc la ba héritier à premier degré bazar de société, deuxième degré bazar de société. Pas il y a premier degré et pour revenir la famille à papa. C'est-à-dire tu les 50% il y a bana, tu sangisi na 25% ya famille à papa, ce qui fait que vous avez bénéficiaire na 70%. Oh. Bon, 25% aux Izalaki à maman. 25% aux Izalaki à maman. Donc la maman peut avoir des sociétés. Et Goya et pas y a représentante naïe aux Aline de Goya. Ah, donc il y a 25%. Voilà. Bino pour bénéficier de 75%. Mais le reste, on a 5% pas naïe, on a 5%, on a 10%. Naza a besoin de remonter. T'es ça droit naïe. Et ça droit naïe. 25% naïe. Sauf que 75% na bas. Plus à 100%. Bon, on a besoin. Le wana faut la raï, c'est la raï. Faut c'est la raï document. Mais quand on a une question. Allez-y. Dès que nous avons le koufi, la solidité. Ce qu'on a au koufi, allez, ce qu'on a au koufi, on a au moins un siko. Bandeko oya yo. Dans ba yo koufi. Au moins ce qu'on bandeko oya yo. Baleliote. Mais bah on nous connaît du lot qu'on a. Et en même temps si bah on va na ba koufi, ce qu'on va rouler la balle na. Peut-être yo bosso koufi ça on dit. Bon, là on a confronté. Donc, jamais qu'on réponde à la question où il y a l'au-delà. De telles questions, si on a fait mon tour ici à Koufa, ceux qui arrivent parmi les choses, il n'y a qui peut expliquer ça facilement. Donc, étant des humains, si on a le bas par rapport, il y a bon moto, des trucs bon moto, ils ont juste été normatés. Tout ça, bantou. Attends, on dit bongo, tokotika ngote, eh ba bien ya de on a biso. Attends, on dit ne tokotika te. Ne ka sa on dit bongo ne tolobi ki ah, et so sali mabe, to tikela bango bo bala na mbongo amene. Eh,oko ke mabe. Oh, tokotika ngote. J'ai beaucoup, naza mamebele à ça. Na silisa. Donc, personne 10%. Donc, personne 10%, c'est trop. C'est trop. 10%, bon. Dans un besoin, il y a un pourcentage de la tête. Hein? Fifi. Oui, Fifi, on a pas ça. Au montage, toi. Au montage, toi. Comment passer là, maman? Au montage. Où est-ce que montage? Eh, votre triquet, Bakata. Eh, Bakata, votre triquet, Bisso. Eh, Bakata, votre triquet. Hein? Oui, Yaya. Hein? Je suis obligé de vous laisser. Maître, ok, non, vous êtes. Oh, ok, les boys, les gars, ils n'ont pas de maquillage. Maître, maman, non, oh, boy. Oh, ma caméra. Maquillage, tu es maître avocat. Toi, tu es Gabriel. Tu es héritière. Tu es maître avocat. Bango babane déjà au câble babilo na bango na wa compte bana. Siko le ko bengi boy. Ngeto solo la. Nzamba bien. Merci ya. Ba ka babilo ya makaboza bango ka maître avocat.
Kobanga te za tranquille. Te wabino Papa Omar. Anta kokanga zate. Merci. Amen. Et baka to kokoka biso te. Je vous aime bien. Gloire à Dieu. Merci. D'accord, merci. Merci Abakata. Famille bandoki. Famille mo patricage. Famille mo ko balingi via bato bongate. Maître Kendeni, continue comme l'héritage. Maître. Oh, même faut après ça va nous parler. Faut apprendre. Na bengi babio oasis na lingi chipo. Wezo vimba na mikolo. Na ça c'est na IDF service. Nous en Chine, l'obina na Dubaï, l'obina que Turquie, l'obina na Istanbul. On dit vimba, l'obina na défi ko tumbonga crédit. Et pas moi de darling Noël pour na soma mutuka. Maman, famille. Toyambi bapaya. Toyebi te mokropi ba koyamba biso pe na bato misusu pe bapaya. Il faut que ça la malamu ko malamu wana ebota. Sala bolamu ekozongela yo. Momoni tozo solo la sikoyo baza ya kulala. Baza kao ya kulala na zamba balali te. Mikolo misatu na zamba. Bazo lala te bavingi alo. To sala bolamu lobi bolamu ezonga. Kevin. Soki kaka mutukeye ba chef balabala ba annoncer mutuke za bakena bango esili. Kevin nazo bendo matoyi. Saki ya batu ndenge mzongela. Pela te père. Ba expliquer ba on est mutuke après des mots. Bayebi. Bana sola ki déjà. Bon mosala. Mungu mbaya pona musala. Mosala ilombe. Pour na moi c'est pas yé muke wana. Ba bio sala bango. Bon nani mosala pour. So pour suni bango za mabete. Sala bolamu. Bolamu ko futa yo lo. Kasi bolamu yango na bino bosali lo kamati bango lo tipa na ndako na wati. Apa na biso. Kasi so ba sengi bolamu service sungi bango te. Bolamu ngo ba kosala. Oyebi ni état d'âme na bango oziba okana balabala nzambe na ndako ebu soki baza na ndoki na bango toyebi te soki baza na mission nga bakolianga te papa soki tolandi ngambi na bakolianga soki baza na ndoki soki tolandi bongo na mokili oyo tosalisa bato te likambo ya état d'âme epandi bato ebele epandi mabota yo soki osambelaka garde position na yo na nzambe enda kobundela yo tika makambo ya état d'âme tokolekisa baangelu boye likola kobanga ba état d'âme état d'âme yo kanisi soko bengani ndoki sikoyo ozosambela na yo te ndoki wana ntango yake bayebi soki esprit basimbisaka yango na nzete bakotika yango mpe wana na lopango evai nango wana yokola yo oza mpe moto ya mabondeli te ozobanga zala kaka moto ya mabondeli ata toyambi moto ya mabe soki tozaka na mabondeli avant tolala toshofe tolamuki toshofe yo moko ozobangabanga etadame bato babangaka etadame masasi eza bato bana losambo te ndenge olobi nalobi mpona eloko ya moto eza na moto kokende kofongola te on ne sait jamais moto mtana ndenge natambolaka na vie olobi likambo etadame soki état d'âme na bango eza mabe yo ke fongola saki na ye omitelisi te eka lokola bafuti po bango bakofana na siko bafuti ni kofongola saki ozwa te mpona nini osali moto bolamu olalise na ndako oyiba eloko na ye osepe nango te ngai papa nde nayambi bango mama na bango ye wana mama na bango baza na ye oyo mwasi na mobali baza yaya na leki ya mobali yaya mwasi leki papa manga uti kokufa
bayaki a kosalisa tata na bango na maladi akufi sikofu bazonga Kinshasa yango bazozela biso bazonga oyoki Kevin zala motema malamu na bato ndenge yo tata na bino akufi otikala na ngai ndenge mpe bango tata bango akufi ndenge mpe tata masata kokuva yo otikala na Kevin yo ozonga mbanda mponi yo kozonga susu te okozonga soki motuka ye fo ozonga yo mpe mikolo omela biso te kaki nosunga mama na ye kuna misala eleki mingi mpona kosukisa Kevin. La Bible dit si tu sais faire ce qui est bien et que tu ne le fais pas, tu commets un péché. Tu as mis bateau pour supporter bango. Bible le chaque jour Bible dit toujours papa. Ah, kasi. Bible dit mon père bika ke bi batela ngai nzambe sa nini na batela. Sambela ka makasi. Allez sambela bien. Bi batela. Et ça prière c'est nini. Fou les démons démons qui m'a kesika mo na ba clair te. Démons solongo ana mboka ke chesa lipe mutu azongi. Démons ba ki make wa. Mais matina mutuka te amati pe lelo te makia na molimo sika na mutala na te bala na kwena bango ngabe na kwena nga muta koma te papa muta koma te bala na kwena bango ngabe na kwena ngai na etoko na nga mutala la te papa pardon penza lingi na problème te Zeleka awa. Lelo ngoselo la ngezale akana yinga ngani ngabuzo wete. Mama yo, mama tala. Ngani ngabwete. Ngabula si ubula linga ngabwete boyeki abweleki ngaite. Kevin ngo leksa msapona. Mama na yo ngacha yo nga yinga zakina ndako siko kiabeli mo kiam. Maintenant tala mama mi pesa respect. Nzambi na ngai. Kevin ngo msapona leksa. Mama, kwanga na ngai na wuti ko suma na suka mboka kuna. Mama na yolalaki. Ene la muki nazo tala ya fani nazo chakule. Atoko machine mo. Atoko nyabulonga sele yimda li kwanga na ngai. Ngai. Doja. Kevin. Yaya. Ko kanisa tende ngala fani ana. Yo bi pa bitona Kinshasa. Yo bi pa bitona Kinshasa. Kisa nini? Kasi bozwa Kinshasa ngo? Bozwa Kinshasa ngo? Ngana ke ko yiba biloko na. Tala kwanga na ngebi me. Kevin. Oza mwana nde na boti babebi. Lelo soko nde na Kinshasa oloba na makambo ozoloba te. Vi oyo na ndimaki te na yo se retrouver na mboka. Naza moto na kolala bisika o na lali te. Me balobi ke esika o bayambi yo. So balie na kasa yo pe lia na kasa. Pona komisa lolendo te. Pona un jour na ndimaki te na yo vanda koto. Zana respect na Kevin. Naza mama mokolo. Vie eza compliqué. Ayibi nini? Vie eza compliqué makasi. Mama oui ba kwa. So to moni mutu nenga za. Lelo to moni boye. Vito. Mama na bino. Dadi makambo salinga dadi. Tazolia biloko na nga. Konga na nga na yeki na mo ebundi. Libona mama na abisa konga na ngai. Banda boye angali nga bino te. Konga na nga na somo na suka ya mboka. Tuza famille te. Moni ekelo na nga te. Moni place à maman toi aux yeux le boni. Mama la kanga zo tafuna. Kevin. Azoloba mama biso ibi kwa mama zo tafuna kwa. Kevin yo bi ndako biso tiki na Kinshasa. Nina mwana yo ndako na biso. Mama na fingi na nao. Ese ola unalala na Valentin. Mama na fingi wa te po mama yo zala kitela nga mwana. Ako finga te yo za mwana mabe. Likambo oyo Kevin papa na bino sala bino na ebandeli bazaba lekinzela. Mboya tondi saka wese. Kasi bale kanzela. Mboya tondi saka wese tata fandi 2 ans 3 ans suka kokende. Tukana yete mikolo sana no. So yimu tukeba kobelela na yebisala binoti. Tant mutu ke koyeba kobela omona bato bakokota bazobelela ke mutu ke ye. Mama Kevin mama li kwanga. Ali kwanga. Makase za pia lila mo wapele ona nini? Tunaye
Kwa na somi musika mama. Alina makasi za wapi nini? Usala eloko tu. Kanga mulongwa. Longwa kene kuna. Longwa to eli bela tete bala. Ani ko nyoka ba. Pourquoi? Asa ba ninga na. Ba ninga no. Ba ninga ba. Na nini? Longwa na. Mboka mbasi ba yebo yoza to soni na mboka. Masasi ku ndenga za ko ka su ko loba te. Masasi sili fallait l'économie moko impoli. Éducation pour eux, ça comme tu bota yote, vous avez moins soni penza yo. Ah. Na me bakata. Mkomsono bwa kutana kwa maya bato. Mama lingi sambwa. Ndenge kama mikolo ba koboti mwana boti motema tena. Limbisi. Problème ezanga. Limbisa ke donc maman na sengi yo pardon limbisa. Bon tozo bota lelo bazo yeba valeur ya bato te. Parce que va falloir abattre tout. Dès les premiers jours, on a que parce que va falloir abattre tout. Bazo comprendre. Eh maman baza mikolo. Mto bobenga mwa mke. Azale kidonja. Azale kidaza mukolo. Mtache cho kaza mwa mke. Mko suna oyiba mafuta nyana to umona zo hotela si. Donja. Mais je t'interdis c'est quoi? OK, c'est bon. Tu te prends pour qui l'ennemi? Yo, c'est un français, yo. Yo, un français. Maman, j'ai pas problème. Hein? J'ai pas problème. Yo, c'est pas zo banga yo. Zo banga yo. Hein? Yo, c'est ma sasa. Maman Nazam. C'est la ma sasa ya. Maman Nazam, mon picha na. C'est la ma sasa ya. Pour bien biki na singa. Komanga na epi. Ndenge mafana ba leo fufu na yo. Hein? Na mbongo na yo. Quelle tentation? Nazo ki ma tentation? Nazo ki ma tentation? Telema wana. Longwa ko. Longwa awo bima longwa. Lubanga na suna yo très bien. Likambo moko zulu balanga na suyo kayo. Papa, à ça, ça dit déjà partage. À Obi que non, bisous tous autres 25% et 75% pardon. Ndekone wazalaka ki bolole wazalaka vendre son akitawa. Oh. Ya foka wana lubi Ya foka wana buzu banga foka. Programme c'est ça mitaka foka ndinga za makamakasi. Mais les et banaki ke bango ba kufi makamuzaki ndé mususu. Papa, tozo solo la kaka boye pa. Appelle à Fifi. Bazana bon moy. Le côté à l'ouvono. Et l'ouvono. Bala wana bakutika la kubima na mboko yote. Izala ya ibakata. Izala ya muta kubima na mboko ya salite. Bakubana ko tourner mboka mobimba wa kutambo na bazamba nyonso. Bakusala iloko te. Kisasa bakumona ngute. Lubanga ibutu te. Neso libanjwa ndenga kangi ordinateur. Tozo tata oloba na yete. Yom to yambaka téléphone. Oh, mais papa faut signaler bisoti. Ba signala kat. Ndeni no sali na ngo papa hein. Ah. No sala ngende mabe, ba signala ka. Zo mimiye. Ba lobaka papa. Ah, to perdre. Hein? Papa. Na ozala bien ndeni. Vous êtes sûr vraiment là non ça déjà va projet dans un voyage Fifi a bien papa on dit moi comment to ba fi au téléphone hein non yo papa hein papa non lo bana mawatende ni papa yipe makambo ça non ndeni papa avocat na tano makambo makasi lokwando ki papa procédure comme bien subitement Fifi a yo bien ah yo moko gérer ce comme makambo avocat. Ah, papa, ça va bien. Nyonso pena na mai kaka boye. Donc nyonso esili. Non, yo papa lo papa. Yo mo yebi aussi au gérer situation bien. Papa faut pas kabola ba bien c'est belé de date ki biloko belé musuku to inutile autant à Congo. Merci. Papa suite moi à la favorable pour yebi kaka papa. Moi na c'est pas kata da misu makasi so ba yeki chassa biso to bénéficier na l'autre. Kabazoe. Kaka ba oya ti lelo ba yakate ba komate. Ta on ka Fifi yo benga panya sur baby. Merci papa. Papa nga na confiance na yo. Yo leki même mo boy nga na ko sambela nga te mais yo so lobi lo ba mon pona nga fina ye bonga. Bubanga fokate. Hein? Ya lobi alobenen avant akabula biloko wana fo bango awa ba Fifi na ba ibakata bango nyonso babima na Kinshasa. Ndi après akabuli biloko.
bato kotela ngai na ye luba ngai te ok bakoyala bango na kisasa te bakobima te malamu tata likambo nini lisusu afuka oyo akomona eloko oyo ngai na kosala ye avoka alingi asala nini akabula biloko wana me aza kozela fifi ibakata bango nyonso babima bakeye na kisasa po yakamata biloko wana ali akabula biloko yango nalobi sikoyo ya avoka oyo alingi asala makambo oyo alingi alekela nga motu ayebi epai ngai na batami ayebi ngai awa nasoleli na gabriel moto aza kopesaka information nasoleli na gabriel nayebi loko oyo ngai na kosala avoka yayebi mpasi oyo ngai namona mpona mona dadi mpasi oyo ngai namona mpona mona dadi ya avoka wana akamata biloko akenda kokabula biloko sakor sanini baluba na ngai te baya tina mboka awa ayebi tina ayebi tina nango yo nalobi ukati mbela ngo tete tika nalinga nakwea na nzete te nalekani chance etape ngai alobaki oyo isa ya tai na yo te fali badimine loko oyo bakata yango atoti yango bakata yango boyo tala sikoyo nde naseraka nakangi oyo ikomala kela yo najaka na nzete yo makolo ikomaka nzela tombola oyo Mama, utaniki. Tukobeta masolo sikoyo naye tokosola te buzaka mandikolo eza boye olia na ndako nakishasa kovia libanda te madela pe atakota mokwamo eza te ezaka mikuwa misato ya biso misato mokuwa nini na opesa ya likola mokuwa mosusu ata kwanga pamba kwanga ezaka mibale ifo ko aliaka kwanga mobimba ye moko asilisaka ngana Kevin toliaka moko biso mibale siko na kopesa ko uta koteni kimusinga mama na zam o wana avec na bikeli singa te bikeli paipa eza na ngambo ya kuna okobuka ngo apamba te oza tokanga ngambo te tokanga motema nini mama ifoko juma ya komela te iteka ata mapapa nanga osimela mama nini ya solo bila pe bozolia epuis bango bavandi boye baza bapaya na biso bango balia te bozolia na libanda bango bavandi lobi balie te lelo balia te batunaka natuna nini nayebi bango baliaka biloko te baliaka yango liboso ebiki baliaka yango te papa wana eza mosuni toliaka papa tozolia lifiobo oyoliaka lifiobo bazolia nyonso bopesa bango nayebi te baliaka mafiobo kasi camion ya mokolo totika na combien de temps pour camion yaka toketoluka mama tika masasa oke wapi ya mafiobo ya mafiobo
Atuli mabele. Tosomaka mafio bakadendo. Parce que le camion est si cool. Le camion ya toke. Livré par un Maman, tu vois l'inception dans le babylon, il y a un bon pour me battre. Il y a pédé. Ay bakit tapos ang may? Eh bimay bakit? No may. Ay no may. Mama kokete, mama kokete. May no tingin lang mo lang may. Mama kokete. Ay bakit tapos ang may no tingin ko kokete, mama kokete. Ye biso tinomona ke no montango boye na koti matete limete timoamba pona benda borwali ko defati ko benda artiste defata zwa azuya nani ya yote taya masana naye no defiti masana monde kwa mimika yembe wase wana mwana ba boutique yo bena na ndenge solola bena na mimika yembe wana eso yo ko defa biloko bato mais no abla na boutique ezate ba biloko yaki déjà ekoti na sa ni ndule ya lelo na ye biso tono obima tina na iso ba oya pour moi toi ndule lelo ya ba mourir jusqu'à Saint-Valentin pour Saint-Valentin le 14 ba sélection ba bengi sélection ba nzonzinge ya ndule nzonzinge na beta pe nzonzinge na musique ba musique akala eti yo bisanze moni akala oyo ebite na imbelo to olinga oyemba grand frère na panza po yoka loko te biso ba yoki loko te biso calmement te instamment mama na miso na kobonzela maloba ya boule aninga esalinga mabe lombo na sala faire acoustique faire acoustique amanze moni acoustique asalisa banze moni non ils ont on m'a dit jeune moi on ni matiki la côte c'est pas plan akina non je zèle pour neba que la faire au courage je zèle neba que la faire je zèle pour qu'on change non avec ça mais ça les tika yembe na ya papa wemba kasi yemba moko ya papa we pona yemba chérie Maria lelanga komi pasia para yo bona zanyi nemo solo leti nakina nani imam perla per auto binga ngayo yangola bon solo te ingala na ina na kipoktige na kana perla nini ngabe dinero no te so yebisa ngaka so dinero no te ya sanga ndo pesa dinero yo pa ifazo msele ezani dinero no te la si mbongo ezate yo ifazo msele te dinero no é isso so mutabi no dinero no te você tem que falar não tem dinheiro não tem que falar sim se você bom isso logo ali se você bom tem que falar só eu tenho dinheiro vou te mandar depois voilà ils ont facile não você não vai vogar lá lelo perle dinheiro eu tem que falar só olha kiola mana perla ouve a mamãe vai te mandar dinheiro só segunda-feira não tem dinheiro segunda-feira porque agora não tem dinheiro ouve você também na lua não você só não bom tem como você na sua mamãe bom yes mana sengi mbongo mamãe buscou só na confusão a perla ouviu né mamãe falou você tem que mandar dinheiro manda só manda só ya não te deu carta aí tá fixe mama tá fixe chama de mim na só sanga mbongo eu já buyenga na só sanga papel nós vamos moto nani nazana eloko kena embelo kive kokula pambalo Blaise Bazaba élève ya maître Will Pamumbeki bango ba camarade ya papa na bino soki nazalaki kaka na bacontact na bango nenganga benga bango bakotika ngai te Edith Kilanda moko mwasa modele ya camarade nanga donc naza na bato bakoki kosunga ngai me bana perdre na nimero ndenge telefone etikala awa telefone yango etikala kaka
Fifi, oza mwana bahumiliation oyo nazokoka moko bebi abeli tobongani abi bana mike oyo ya ndako oyo bakoma otindanga mpona biloko ya kolia bazolia na AGC pusani nazokoka osikote nayebiki ozala na bapoeme ya biso ya besitonosala bagene komo koserabaisi likolo ya eloko olia yo kasi ngai nosalanga bien esala na plaisir nde naomona to estce que nona déjà moke quelque chose mangata mokwaya pama ebotala makambo akini te ata kwanga pama nalia tebito mozoni nasonga kufi lelo naozanga ngai sikolo ntango nazolia malamu te baestome komokangama ngai bukata baninga baza ane toye mokolo mutuka ngo koyaka ekobimaka toyebi te oyo ovandaka boza mwana mobali soki yo otelemi biso nyonso soki otelema nde toza awa yo noza mwana ngai ya liboso ya mobali ya valer yo nde fo telema telema te avant-hier naya na mimi kandi natambolaka namemi bakoko soki natamboli oyo namoni na bavoka kutu nakuteno na mama kobosi na pelo moto oyo eza village nakokeka nzita bato nabuki me quand même nayaka na eloko so natambola kasi yango wana soki ozoya na eloko yango nalobi ke namonaka bagene balekaka wati namona bagarso bazoleka na se omona bakei onaolandelaka bango bake mosala bazongi na pokwa so bake ntongo moyaka bapokwa bazongi siko toluka mpe toyeba eloko nini okoki kosala poto na situation o même na j'en ai marre téléphone nanga ndeza bino ba téléphone no ne bébé tika osumela ngo kona téléphone nanga charge kona ozwango automatique la dernièrement automatique on a place ba kina recharger na ba masasi ba sango ba boy to charger ba téléphone parce que ba tonda ki do pour charger téléphone il faut tomata na kona dimanche parce que ce téléphone nanga ezaya opé là je sais que ba mamso neza bébé tu penses qu'il est là ça va tu parles papa s'il te plaît cette situation ici là je sais ce qu'on va faire maman dans moi mal je n'irai jamais ça va passer je ferai tout maman non ça nous sur les temps où il a camion naibelu na osala naenda se débrouiller les fils que tout ça s'il faut parce que par ma ça c'est là que ça biso volonté na pour voir sa famille sa femme banane ya mona on comprend na par ma ça c'est moi na famille tu mambulika a assumer le seul problème c'est ça télé que sa femme tout pour lui hein Tobima na moko va sortir sauf camion que hier Tobima parce que moi je na raté ma mobile na raté na temps oyo calme-toi d'accord Usuyo si kana kuna kichasa tu voulais tu kolanda biso ce que tu as au kanzala c'est ma papa on va pas c'est ça pourquoi maman tous les nominé ngam aussi sonné la bouki yango pamba wana ni problème po aisa biso awa eloko ba buka na kiko na sing maman tu pleures pourquoi maman est-ce que nous allons comment les solo comme moi qu'est-ce que soyo le la bébé ça maman maman soyo soyo la sko yina c'est bon soyo soyo la sko bébé non bébé d'accord, Naoya, Naoya. J'arrive. Oh, Naoya. Passe yo. Passe ça ma casse. Nazo zela. De quoi ya? Aya na sachet. Bonjour maman. Bonjour. Kada tala mchenga na tala na metona ka awa. Na yebi no. Papa yebisa kanga. Yo mto pitindira kanga mwa. D'accord papa. Mama nanga. Na luka papa komanda mkonjo ata. Papa zate. Ntambe kede kisuko emeka korofia mpama na ngai na loba boye. Ba tota ba yekuna na metona ngakuna. Na yeba te ba kopikanga yango na ya awa. Mama na ngai. Na benga bengela nga mukonti. Bengela nga. Personne en 2000 fois bien.
Mais maman, problème est que si tu as ya kobenga papa bana tako uyu wana zakata bigilanga mama kisi nega koropia papa kulega te baye kuna baye batoda baye mama nanga natale le côté siko na ye parti mama papa yo pe depuis kalanga mukanda natala mukanda kitasa da geze kio ni wewe nini umukatsa kamubana ngaza mukunzie tala ikuleka sala sala na wewe sikosela woni mama yende moto unapeta ye nyoto amoko jalo baboyi napeta ye mambongo yende adimiselanga mukanda Deko Keresi Allô papa. Oui papa bazo luko awa to soma bazo luko awa ba. Yebeta ye za Emeka. Oyo ya mezo. Emeka o ya maison. Mwana pesa ngai. Kuna benga ngaishako. Olobi bon. Comme Nigeria wana nda yawa. Aliba so tungise kuna na maison. Zana pesa oyi. Bosi sacrifice na. Mokoti na ngai yo. Mokoti. Na gante oyo kote la ka tu ne du o kote la da meto ya meto kuna o plateau ya kata kijugu. Ole la ni. Na lo ba mi kanda kuda ba ya ba kanga meto. Na beka tukuma ndege nini okay desu na peta yo nenge mbonga mi kanda yo de na peta te. Hey, Kiresi, mon côté yaka nano na tap nanda kona yo na tana pepe nanda kona. Na tapa madame na yo. Na engayo. Allo. Nasanini. Solo. Problème. Na kofuta mbongo alobi yo aza déjà na moto zonga wana ye azo ya koda na zonga na maison na yebisi asa yebita ye na kemba bona maison papa mama botika la mana na koya lobi yo kono ndima na odonko to vandi boye ni ba kanga biso awa kwa nini po mobali na yo azo ariba monga batu yo yebi monga batu ye mutasalela ke mitanda avanda kate bonjour on a expliqué ba tola avanda kate ba ko déranger ba ana avanda kate ni supa sa ko zo lia ka bongo na ye lia bongo na ye lia bongo mbana lia bongo papa biso tika bana ngamoko mobana ngamoko tika yo nani banda tongo naza kobela yo donja lamuka kende kotoka mai telema kende kotoka mai nalobi na yo telema kende kotoka mai oyo kodipela miso wana mele na yo to mele moninga na yo yuki tu kwa na kamati miso jipi boy nani toka nani kasi yango nani oyo yango nani asanga kombo oyo nani wana il faut que camarade na yo il faut que le toka mai te il faut que toki mai mingi alembi mai il faut que toka kao yona mama na yona ndeko na fifi ko sukola ka mingi mama na yona mukolo moko azo sukola 40 litres na monene na nyonso azo sisela ngamba ina ndao wona zo tia nani olingi na fina obuke ko toka mai ote il faut que moninga na yo amoninga na yo telema ke toka mai telema ya na ofifi asukola mai lokwa mwasi aboti sika telaka soka zwi kantini moko asokola esili azongi ya mibale azosukola kantini misato telema ke toka mai awa mwana musana bino azalaka te telema ke toka mai kamata ke toka mai telema ke toka mai il faut kwa kotoka te asa mwana musana bino te bino banda boyena ndako gaspillage ya mai comme ebele bosala mai mabe kena kotoka kena toka bango matengana matana kita na moto natinaka mama na yaza monene kwa sukolaka mai mingi mwana na yo kijolo kama tinatoka mai te boniko bosala mai mama na tonga sukolaka 40 litres
na mpoka 40 litres 80 ndoyi ya ndeko ya tono. Mama natondisa tono wana. Mama soko otondisi tono wana otondisi na nzungu wana ya mafami. Babidono so 20 litres misato wana tondisa. Po modele ozosalela mai. Soko olingi otondisa mokolo nini? Lelo kaka. Aba boyo bazata yo sukola mai otanga kosukola mai mikolo combien? Na Kishasa kuna soko olingi otoka mai de tia tuyo. Ebima na Kishasa ti ekokota awa na mboka po sukola mai ofini. Oyoki. Na lobi tondisa nyonso mama ebakata likambo nini? Mai yo sala na journée mo sala 80 litres yo bien. Yo ni tokoyoka na ndako gaspillage mai ekomi mingi. Ngana saka na mai na 3 jours na kiti mai. 3 maintenant comme ngoso mai comme osila mama. Mama, oza obligé otoka mai. Yoka nga malamu. Zibula makutu yoka. Biso ane tozalaka awa. Ngai, Ifoku, Kevin, Masasi. Tokitaka na mai sima ya mikolobo misato. Soki tosukoli na tongo 5 litres, 5 litres, 5 litres. Tito kosuka solo bina tongo. Kasi yo na bana yo. Boza bosukoi na tongo. Bosukoi na midi, bosukoi na pokwa. Non, yo ma litre. Basuko besana wala Kishasa mama. Otondisa na mai. Otondisa na mai donja. Otondisa mai. Otondisa mai mama. Ah mwana musana bino azate. Yo mwasi ngape mwasi. Likamuni ngana koma zoba ya muninga mwasi kotondisa na mai ya sokolaka. Yo awa boya muninga azate. Boy na moto aite yo yi mwasi lokola ye pa yi mwasi lokola yo initili yo komise domestique na yo kele kotoka mele diba pona yo na mwana kusuka na biso nyoso yo lifoku yo wana oloba na mama lifoku nani yo lifoku yo kama ka pona pele pona matoka kama ninga mwasa ukomuna ngate ngaba na time class tina siri na mboka boy na mwasa la bidanga ayo ko mukomone pasi tani ngati donc asukola kama mukomo 80 litres yo kama mai pasi kanga munoko na yo kama ana mama na yo uza mutema mabika ndelo nguiza mabika yo sa mutema kitoko ka ndelo nguiza kitoko yo kitoko kitoko te pona ne yo kolobati yo uti Kishasa yo uti kosaki soka sakani beta soka sakani zipa embata uti basi zipa embata ngam na tinjo soka sakani zipa embata lifoku na ope zipa embata lifoku na ope zipa Kishasa tela batu mwana zipa iso sakani nikaye soki nakanisi oyo baboti na ngai balobela ngai mpona yo otombolie ovandisi ye na kiti ya bakolo na fami oyo babongaka te babelela Yesu babonga na fami oyo babotaka te babelela Yesu babota Yesu yozali ziba ya bomo liziba ya mai ekawukaka te oyo wachete babetaka zo elamba na yo medikamo ebikisa mwasi na makila oyo wachete alobano monokoti ya baoyo babwaka Yesu yozambala mpona ngai Ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force. Voilà pourquoi je le redirai toujours, Jésus est ma force. Soki nakanisi komininga na uta otombola ngai
kosilisa Nzambe ya boye natika ye mpola nini yo nde makasi ya balemba nayaka koyika matango nyonso mpo natika yo ata naboyi koloba yango oyo osalelinga eza koganga eza pasi Jésus mponga natika yo Yesu yoza liziba ya bomo liziba ya mai ekawukaka te oyo wacite babetaka nanyango ekobetaka so na mwana mobali oyo alunga masumu elamba na yo medikama ebikisa bato ebele oyo wacite alobando akocateme anani asunde mokeli makambo sales ebele naye kosanjola yawe natiki nyonso Jésus punga natika yo eza pasi mingi nayebi bisika yozuwanga polelo nakoma boye yawe nazotatola oyo alongolinga na kati ya pasi nanayebaki oyo eza kati na ngai Yesu akata basinga nyonso afami na ngai etungisanga mwakala mokili emonaki nga pamba yo yebaki ngai nakati ya fami ata moto te apesaki nga chanson moteki mai lelo akomi mosali cinakupa cinani cinakupa cinani musasa wa misukame muzikizi wa mioyo bobele yo ngai nayeba utabo mwana yo mponanga pasi to minoko Yesu yolobi nanga kolenga te nakotika yo jamais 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 yo mponanga kotala mabela ngai te nazoloba merci soki namoni libota moto moko te azalaki na makoki yawe mpona yo natika yo mpona nini Yesu yango otika lula po etokita okota likambo na ngai Yesu merci bobele yo Yesu Yesu merci esindi yo moto mosusu apotola te elobi yo moto mosusu akofase te bandi mpe na kiti bakomi kopenga biso bamopao nzambe ya pase jirese ngando e nyonso na maboko na yo Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence, Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu, Saint-Esprit, descends sur moi. Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence, Saint-Esprit. j'ai besoin de toi. Inonde mon cœur, Saint-Esprit, Saint-Esprit, descends
Saint-Esprit, descends sur moi. Viens transformer ma vie, que je demeure dans ta présence, Saint-Esprit. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ta puissance. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ton onction. Viens et règne en moi. Saint-Esprit, viens et règne en moi. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ta puissance. Que le ciel s'ouvre, remplis-moi de ton onction. Saint-Esprit, remplis-moi. Quand le consolateur sera venu, lui l'esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Saint-Esprit, viens à moi. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Saint-Esprit, remplis ma vie. J'ai besoin de toi. Si tu veux un changement, chante avec moi. L'esprit de Dieu vient. Saint-Esprit, viens à moi. Viens à moi. J'ai besoin de toi. Remplis mon cœur. Fais changer ma vie. Transformer mon être. J'ai besoin de toi. L'Esprit de Dieu, les paraclés, viens à moi. J'ai besoin de toi, l'Esprit de Dieu. Remplis mon cœur. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Oh Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Alléluia.